15 minutes ya masano. 15 minutes ya masano. Ya vrai. 15 minutes ya masano. Ba reportage à chaud. Ba commentaire ya moto. Ba analyse ya kafu. Ya ndenge na ndenge. Na ba vrai pro. Ya vrai. Ba vrai journaliste professionnel. Ba kopesa bino basango ya masano. Ya vrai. Ya ndenge na ndenge d'ailleurs. Basango ya masano ya ndembo. Foot, basket, volley, handball, topé, rugby, tennis de table, ping-pong, long tennis, tous les jours. Ya vrai. Masano ya makof, bibo tuto mo katolo kola libanda. Ya vrai. Boxe, karaté, judo, taekwondo, shokando shosho, jiu-jitsu. Lundi 29 octobre 2018, on a plaisir de vous présenter pour la bino édition ya mukolo mwalelo ngai wabino Roger Boya Tikaneb Sabinote mukolo mwalelo tokoyeba na kolobela oyo eleka kibongo na fekofa tokozanga te kolobela mayamatali masano na oyo ezalina ezoleka na lina foot na oyo etikali nde ASV Club Nzombo le soir muntu muko abupona coupe ya confédération na kati ya 15 minutes ya masano ya mukolo mwalelo bokozwa bolai bwasango na oyo etali masano te 15 minutes ya masano. Ya vrai. Jamais ezala, jamais salama na TV moko awa na leo. Ongambo ya fekofa boebiete le 18 novembre oyo République démocratique du Congo bakoyeba na kondongo na bongo na Congo Brazzaville na cadre bongo ya ba éliminatoire CAN Cameroun 2019 yangwana mokolo mwalelo Sindi Mambu essuie glace ayeba ina kozala kuna na siège ya Fédération Congolaise de Football Association ndenge bozali komona ba image wana secrétaire général ya intendant yena kombo ya Bagueta Capo Yé abandonné déjà ko bongisa équipement, c'est-à-dire various joueurs, staff technique, ndenge sengeli balata yangona déjà bazali ko bongisa ngo poete mukolowana ezala biloko ya biwelela welela te yangwana bozali ko mona na ba image oyo Sinimambo azali kolakisa bino elekaki bongo mokolo mwalelo le 18 oyo ekoinda mabe, c'est-à-dire le 18 novembre ekoyinda mabe ongambo ya Congo Brazzaville karane na lobaki na cadre ya ba éliminatoire CAN Cameroun 2019 biso déjà na kati ya 15 minutes masano tozali ko souhaiter bongo ba bonne chance na ba léopard na biso ya République démocratique du Congo Poete Palonga tolobela bongo CAF coupe ya confédération africaine boyebete ASV Club yene mutu atika na kati ya course oyo na 15e édition ya coupe ya confédération boyeba été Raja ya Casablanca akoyeba na koyamba bongo ASV Club mokolo ya le 23 novembre prochain pour na compte ya match aller boyebete ekobetama na ngonga ya 20h p match retour ekozala bongo le 30 novembre 2018 ekozala pe na ngonga ya 20h bayebi na ko changer programme wana batindaki déjà communiqué oyo officiel na fekofa poete bayeba pe na komi lengele botala sikoyo mwa ba extrait oyo John Mpoyi atieli bino na match oyo ASV Club ayebaki na kosepelisa susu bana ya veya awa nengoma mokonzi Kinshasa oyo esalaki ete bayeba na kokoma sikoyo na finale. On va voir le corner qui est parti, Mokolo Mikabe. Ah oui, et Momo qui marque deux fois ça. Ah oui, à la 6e minute de jeu. À la 6e minute de jeu. Sur un. Bien joué, Chabani. Ça fait aussi faire une réparation. Ah là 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 là. Oh, ça. Eh oui, ce n'est pas possible. Et Momo le doublé. Et Momo le doublé, ami sportif. Ah oui, une frappe à la de terre à la 39e minute de jeu. Isnoma, Fabrice qui va soulever sur ma course, il n'y a pas hors-jeu. Il n'y a pas hors-jeu, fois ça. C'est le 3e but. Oh, Marcos marque à la 30e minute de jeu, fois ça.
Makusu marque. Eh oui. Eh oui. À la 75e minute de jeu. On va revoir cette action au ralenti. Il va dribbler les gardiens de but. Il n'y a pas hors-jeu. Eh oui, il va faire. Il va garder le ballon. Oh, il est parti face à. Dans le temps additionnel. Dans le temps additionnel. Oh oui. Tolobela bongo Lina Foot Ligue nationale de football boyeba ete kuna pe ezali ya koinda mabe ba match ezali kobetama mokolo mwalobi botala ba résultat ndenge John Mpoya ezali kolakisa bino wana ba match o ebetamaki mokolo mwalobi dimanche 28 octobre 2018 tokobisa bino ete Lupopo ayeba kibongo na koyamba tout puissant Mazembe ekende kibongo 1-2 en faveur ya tout puissant Mazembe a koyesaki makale kale Lupopo tokoyebisa bino pe ete ongambo kuna ya Mbujimai Sanga Balende ayebaki na koyamba bongo Derrick Le Motema Pembe ekende kibongo 2 buts partout ongambo mususu toyebisa bino ete Rangers bayebanaki na kondongwa na bongo na Nyuki ekende kibongo 2-1 en faveur ya Rangers P. Match mususu ebetamaki kuna ezalaki bongo Manyema Ignope. ASV Club Nzombo le soir muntu mukwabu ekendeki bongo 2-0 en faveur bongo ya V Club bana ya coach Florent Ibenge bayebaki na koliesa Manyema Igno. Pau wana eza ba résultat ya mokolo mwalobi na classement provisoire tokoyebisa bino ete boyeba ete tout puissant Mazembe calendrier yango wana ndenge bozali komona wana azali bongo premier na 18 points pe 6 matchs joués. Deuxième azali bongo Rangers 15 points 7 matchs joués. Derrick Le Motema Pembeye azali troisième 14 matchs joués. Pardon 14 points p 7 matchs joués. Tokoyeb Sabino, quatrième Azali Bongo Manyema, 13 points, 6 matchs joués. Cinquième Azali Bongo Don Bosco, 12 points, 7 matchs joués. V Club Azali Bongo na 9 points, 6 matchs joués. Bazano Azali Bongo na 9 points, 7 matchs joués. P. Tokoyeb Sabino Lisusu Mont Bleu Azali Bongo na 9 points, 6 matchs joués. Sangaba Lende Azali Bongo na 8 points, 5 matchs joués. Lupopo Azali Bongo na 8 points, 5 matchs joués. Wana Ezali ba 10 premiers. Oyo toyebi na ko sélectionner bino pona mokolo moi lelo. N'entente ya Changu kote kuna Sindi Mambu aebaki na kozala wana pona ko couvrir bongo 8e journée oyo ya entente ya Changu toyebi sabino ete AC Dallas baebaki na kondongwa na bongo na maba ekendeki bongo 0-2 en faveur bongo ya maba aebaki na kokwesa makale kale bongo AC Dallas. Coach ya équipe oyo ya maba azangaki te koloba na micro ya 15 minutes ya Masano Bolandaye azaki wana na Sindi Mambo bandera na balibana ne bande première journée ya championnat de Québec championnat Boulaye pour 38 matchs Otara suite à championnat de Québec pour ça c'est ça nous a parmi les premières phases pendant championnat tout va bien pour deux journées va jouer par les 4 joueurs mais tu aurais déjà Tolobela bongo taekwondo maître Patrick Botalatala oyo ya club TC ye mukolo malobi na commune ya Limete na kati ya club na ye ayebaki na kosala bongo passage ya ba ceinture na ba sportif nyonso ya discipline oyo elekaki boni bolanda na ba image oyo
Na occasion ya passage ya ba ceinture ya taekwondo club ya maître Patrick Botalatala oyo azali bongo maître ceinture noire na taekwondo na club TC ya Limete première rue mokolo malobi dimanche 28 octobre 2018 ezalaki ya koinda kaka na place ya première rue au liboso ya hôpital ya ba chinois mama na événement ya koloba kutu ezalaki te pamba te kotala lolenge bana bazalaki kotalisa na public pe na compte compétition ya passage ya ba ceinture boyebi na bango kozwa bana ya plus de 3 ans te na likolo ko se défendre ezalaki kitoko kaka na kati ya club TC bazo bakisela bana boyebi mosusu lokola éducation maintenance pe savoir faire et bongo na suka ya ba démonstration nyonso nde toye komona suka na ba rencontre ya ba toison bleu pe rouge kotalisa lolenge ya ko se défendre donc compétition moko kitoko na suka ya masolo bayebaki na ko remettre ba certificat de réussite na bilenge oyo balongaki kasi ekokaki ko suka wana te sans que moko ya ba invité na kombo ya maître Redi Kweditudila maître ceinture noire 4e dan pe arbitre international ya taekwondo président commission arbitrage ligue de Kinshasa oyo azalaki arbitre ya compétition yango azanga maloba oliboso ya caméra ya 15 minutes ya masano tolanda hospital occasion ya passage ya test ya passage ya ceinture la club ya maître Patrick Botalatala nazalaki invité tant que technicien et comme aussi responsable ya commission arbitrage provinciale mpona yo koassiste na ndenge basala test ya bana na ye lokola ekomomi na kati ya batexte ya biso oyo ezotala malamalika ya sensation aza fiere ya koloba ete lelo tozosala taekwondo eza discipline olympique taekwondo eza discipline oyo biso tozosala yango to parmi baoyo aza kopratike yango ndenge ti koloba wana sotoli baniveau intellect eza likolo compréhension tout ça et puis eza bavoyu tenir le change eza sport mena bacadre somoni biso banda na responsable sa fédération ligue ti na bainstance oyo toza baresponsable donc on animé entité moto ça irresponsable tout ça jamais il faut toujours la sans responsabilité au moins bana za bana batangaka na ba classe ba différentes écoles ya capitale partout d'ailleurs bato ba lokota neto ba linga ba lokota ya bokesena ba anglais ba français lingala pe si swahili donc on va encadrer par ce toi na moko na profil na ye ko sangisa bango pour la relation ya discipline ba bengi taekwondo pour le sport olympique donc ça là on met la responsable ya commission la arbitrage de la Kinshasa donc on sait na responsable là comme on a mission par la lopoto la charte que nous donner commence par soi-même donc c'est un abisso moko na motema na bolingo on a discipline voilà pour faire ça sens ya responsabilité na autre sala donc ça ya arbitrage pour moko ya bote Pierre nae et na ben sens du colo to se plan va basu na tout temps on est tout l'autre ça doit na on a c'est déjà niveau ya club ba club ça va de base c'est-à-dire il faut que un soutien na ba konja na likolo ya motuya ezali ete inscription pona bana oyo balingi koyekola arts martiaux taekwondo baya ebele elongo na baboti na bango na première rue maître Patrick Botalatala longonia ya vrai tokomi na suka ya 15 minutes ya masano ya mukolo mwalelo soki bosepelaki na édition oyo bopesa merci na John Mpoi oyo azaki na assistance ya édition ya mukolo mwalelo Cindy Mambu et Suglas pe Patricia anemon na pupa soda bemba boko zoye mikolo oyo poete édition ya semeno eko yinda mabe déjà dimanche pe samedi bozwa ki Gérard Angengwa oyo tozali kopesa mbote bisika azali kolanda biso pe mama Françoise Bino bae banso mama Françoise to confirmer malamu madame Angengwa alanda biso kitoko makasi bino nyonso bae bolanda biso na ngambo ya Brazzaville. En tout cas merci pour la confiance pour kopesa biso pe na changu jamais erataka. Merci na bino tokutani mokolo malobi na force toujours il y a 15 minutes à masano mbamba minutes ya masano ya vrai jamais ezala